Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalimami. Mbote, mbote, mbote na bino banso balandi ya Vom Television na bisika biso biye bozwami na bino baye bomesana kolanda etando ya bonsomi, etando ya mayele, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Vom Television, etando ya yambo ezali kopesa mpenza lokumu na kiboyindo na biso. Totondisami na esengo lisusu ya kokutana na bino na kati ya emission na biso mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka na ntina ya kotalisa bino manaka na biso bayindo to pe calendrier africain, moko ya ezaleli iye bakoko na biso basalelaka. Tokomi na ngonga yango, tokoyeba bongo manaka na biso mokolo mwa lelo tozali bongo mokolo nini. Tosimba bongo bakasa na bikomeli na ntina ya kokoma ete mokolo mwa lelo tozali bongo mokolo mwa nsona. Nsona mwa 15 na sanza na biso ya sambo, na mobu 134. Tozali kaka kokoba na bopemi na biso ya minei, mpe tozokoba kaka na eleko na biso ya mibale, oyo ezali bongo eleko ya nkianzo. Wana ezali bongo molai na kati ya manaka na biso baindo to mpe manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tokobalanisa yango na manaka ya bapaya na ntina ete bososoli ya malonga mpenza ekoka bongo na kozala. Nde na kati ya calendrier ya bapaya na manaka na bango bazali bongo mokolo ya jeudi le 23 mars 2023. Wana bongo ezali manaka kolandela bongo calendrier ya bapaya. Kasi na bino banso balandi ya Vom Television, toyeba ete biso na manaka na biso, kolandela manaka na biso na kolandela manaka bapaya, tozalaka bongo na mwa bokeseni. Nde na kati ya calendrier africain, tozalaka bongo na mikolo minei na poso, oyo ezali bongo 4 jours na semaine, mikolo 28 na kati ya sanza, oyo ezali bongo 28 jours na mois, mikolo 364 na kati ya mobu mobimba, oyo ezali bongo 364 jours na année. Tozalaka lisusu na bopemi sambo na kati ya sanza, oyo ezali bongo 7 semaines na kati ya mois, bopemi 91 na mobu mobimba, oyo ezali bongo 91 semaines na année. Tozalaka lisusu elongo na basanza 13, oyo ezali bongo 13 mois kolandela manaka na biso na kati ya année mobimba. Tozalaka lisusu na bileko mitano, oyo ezali bongo 5 saisons. Wana ezali bongo mwa bolai ya manaka na biso na kati ya calendrier africain. Soki bakokosi ekozala, bobenga biso na ba numero oyo ezali affiche na se etando na ntina ete bozwa mpenza bososoli ya malonga kolandela manaka na biso baindo. Tomesana bongo na kosalela manaka na biso mikolo na biso, mpo yango nde ezali milimo ye tokobelelaka ntango nyonso na mikolo na biso. Ntango tokobelelaka mokolo ya nkonzo, nkenge, ntso na nkandu, wana nde tozali kobenga mpenza milimo ya malamu ya bakoko na biso mpo ya kosunga biso. Kasi ntango tosalelaka mikolo ya ba lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, tosalelaka bongo milimo ya bapaya. Tomesana na kolongola manaka ya bapaya, totia mpenza manaka na biso na esika na yango. Matondo mingi na bino bonso balandi ya Vom Television. Tokomi na ngonga iye biso na bino tosepelaka elongo na babotami bonso ya mokolo mwa lelo. Na kati ya kosepela na bisengo nyonso tozali na yango, totombeli bino na bino bonso babotami ya mokolo mwa lelo bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, tata mokili, balongo mpe bakoko balekela na kokokisela bino maye manso boyaki bongo kosala na kati ya mokili ya mosuni. Na kati ya bisengo nyonso tondi nango na kati ya mitema, tokende bongo na kotombela mbotama elamu epai ya nengwa na biso na nkombo ya Nengwa Nzuzi Mafuta. Bazali bongo mbasi ya Kilandi Matsoni elongo na Nengwa Ndungo. Na esika ye bozali ye, totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, tata mokili, balongo mpe bakoko bakokisela bino maye manso baki bongo kosala na kati ya mokili ya mosuni. Tosepela mpenza, totiki bongo esika na regie batiela biso banzinga na bino mpe batiela biso baloyembo ye tosepelaka elongo na bino. Tosepela elongo. Bambotama elamu, bambutukulu ya mbote na bino bonso babotami ya mokolo mwa lelo. Na bino banso baye bosepi totombela bino bambotama elamu na kati ya Vom Television. Bobenga biso na ba numero oyo ezali affiche na site ndo mpe bokoyisa manaka na bino avant 48 heures ekomela biso na esika ya mosala mpo tozwa ntango ya kolengela mpenza manaka yango mpo tosepela elongo na bino lolenge ye tosepelaka na kati ya etando ya bonsomi ya baindo. Tozali bongo na sanza ya babikisi ye sanza na biso mobikisi na biso Mfumu Kimbangu basilaki kobotama mpe mokobi misala ya bilaka ya Mfumu Kimbangu, mokobi misala ya bilaka 1921 nesongi ya nzila Mfumu Kusu Kiamzala Panda na Ngola elongo na sanza ye ya bambotama na bango. Tozali koka kokoba na kosepela biso na bino na bisika ye nyonso bazwami. Totombeli bino lisusu bambotama elamu, bambotama esengo na sanza ya babikisi na biso. Matondo mingi na bino bonso balandi ya Vom Television. Biso na bino tokoki kokabwana bongo te soki nanu tozwi moko ya liteya te na nzela ya bilili ya mokolo. Totiki bongo esika na regie batiela biso maye nini balingaki biso lokola bilili ya mokolo to mpe video du jour. Tolanda elema ye na bokebi nyonso. Biso na bino tokutani na nsima ya elema ye. Tolanda. Pape ntango azoloba, alobi: "Retirez vos mains de l'Afrique." Bon, bon, vos mains sales, hein, maboko na bino saleté, et puis retirez-vous de l'Afrique. Mais faut baya te mpo balakisa elembo ya kose retirer ndenge wana. Sikoyo Macron ntango aye, bokomona nini? Ebongaki akɔta na moi na balokumu nyonso. Logique. Akoti na butu, aye na molili. Omoni, elingi koloba gloire esili, mpo lokumu eza moi, butu eza mabombami. Ntango sikoyo bayei mpo basolola na président de la République ya Congo, tolobaka Congo eza n'importe quel mboka te. Bakei kosolola na salle de conférence oyo masolo ya indépendance elekelaka. Eza elembo esengeli koyeba nyonso wana. Bake kosolola masolo ya indépendance. Soki bozotanga, bozomona mpe bazosolola masolo ya indépendance. Nini bazosolola? Président na biso ayebisi président ya France: "Toboyiki botata na bino mpo na biso. Bolongola ezaleli wana ya koconsidérer biso bana mpe bomengo na biso ya bino." Omoni, Macron azalaki na eloko aloba te, andimi. Na suka ya masolo na bango, Macron alobi indirectement: "Français esili ngala na mboka na bino, bozwa minoko na bino, bobanda kolobela. Napesi bino nzela." Nde bomoni alobi, asukisi na lingala, chiluba, swahili, kikongo. Alobi yango mpo ayebisa bino ke ngonga na bino sikoyo ekoki, parce que indépendance elingaki koloba totiki kimundele, tozongi na boyini. Matondo mingi na bino bonso balandi ya Vom Télévision, na bino bayebomesana kolanda etando ya bonsomi ya mayele mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tozongisi lisusu matondo na bino bonso bopesaki ntango mpe ngonga na bino na kolanda émission na biso mokolo mwa lelo. Tobendi mpenza suka mpona mokolo mwa lelo. Biso na bino tokutani bongo mokolo mwa lobi na ntina ya bopesi bino manaka na biso na kati ya calendrier africain. Nde na kolandela mokolo mwa lelo, tosungamaki epai tata Mbala Matadila kuna na nsima ya matalatala. Tozongiseli bango matondo ya mingi. Tozongisi lisusu matondo ya mingi epai tata le superlatif absolu na etimba kuna na eteni ya montage. Biso na bino tokutani bongo mokolo mwa lobi. Bokoba kaka na kolanda Vom Télévision, etando ya bonsomi ya mayele, ya bwanya mpe ya bolamusi bayinda na pongi. Matondo. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te.